Ba récit. Non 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 mingi koloba eza te euh, nazwi na parole euh, toloue biso nde biso nde tozwi velodrome. Oui, merci beaucoup mama Olive a contribué. Oui, toboyi te wana mama na biso nyonso tu apesi yo akoki kosala mpo na mwana na ye. En tout cas toza na regret moko, bandimaka moto ata na eloko moko ya moke asali malgré boye ebele banini. Oui, siko aza masa biso, biso nde toloue ti baconfirme date ya biso bami ya pululu bana kitambo. Donc biso nde tosololi na bamaster, totie mbongo baresi ale. Il faut tembe sila babi eh, maloba ekotela vraiment tika papier au récit. Pesanga moko na osala totiaki yango eza na nkombo ya Patrik Dilele. Zela, pardon. Ah, eza archidiocèse de Kinshasa, frère des écoles chrétiennes, stade Vélodrome de Kitambo, Kinshasa Gombe. Babi récit numéro 50/2020, récit de monsieur Patrick Dilele. Natanga na mbongo. Tout non mbongo pour pour le deuil de Pululu Chico. Donc signé le 7 janvier 2020. Na signé qui frère Edmond Dongala, oaza bon frère des écoles chrétiennes, de responsable. En tout cas, toi na problème, toi na problème à koloba te mingi te. Oyo futi 350 $. Donc il fallait tout, donc reste totosilisa yango yango oyo déjà to papier ya 500 ezali. Donc ça veut dire que 850. 850 $. Congo Température TV. Bacommune nyonso ebotama nanu esalama te ke bato moko boye kota bamusicien to kota bato ya théâtre bamasa na ye baluele stade to nini. Donc moya koloba eza te, biso baoyo nde tolue Vélodrome. Eza likambo Vélodrome alakisa récit, biso nano bato lue Vélodrome ya mama loba te. Merci, merci Zela, pardon. Congo Température TV. Tambo taka bana kitambo tolingaki te ndeko na biso, frère na biso, camarade na biso, ami na biso alelama na place oyo bacomédien balingaki. Nde omonaki ke kitambo tolingaki tosala hommage ya suka. Nde tomonaki na niveau oyo matanga ekokelaki, même programme mpe ezalaki nano te. Eloko ya liboso ezalaki te ya kosala, toyei na mposa tozala na place. Nde omonaki toloue place wana Vélodrome, mais sango basango bapesi biso mpe récit. Voilà, voilà. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba, vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto, tuka awa kozala déçu te. Contacte biso na numéro oyo mpo na baréservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation oyo ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Bandeko na biso bango oyo bato bazala ofanda na Pululu, famille mobimba Pululu yango oyo ere bamonaki solution ya place ya kolela Pululu ezwama te, bango basalaki démarche ya kokende kofuta emplacement place baolela Pululu. Mais natali bato Mpe atikanga mona gérer bango, namoni bongo ekeko tour du monde. Bonjour. Ouais, bonjour. Yo mpena toyebi yo ozalaki mpena motu mpena ya Pululu par rapport ya mabele. Nayebi te mwa débat moi tosalama ya moke vraiment keni mpena oto emettre eloko moke ma esika kolela mpena ndeko na bino ezalaki te. Babi bata théâtre te, mais bino nde bamasa na ye bosangageaki bosala organisation ya kolouer bongo place ya Vélodrome. Est ce que eza ya solo? Ouais, merci na question na omoni Kitambo eza commune mo eza place Congo Kinshasa ebanda. Congo ebanda na Kinshasa, Kinshasa ye na Kitambo. Taka bana Kitambo tolingaki te euh, ndeko na biso, frère na biso, camarade na biso, ami na biso alelama na place oyo ba comédien balingaki. Nde omonaki ke Kitambo tolingaki tosala hommage ya suka nde tomonaki na niveau oyo matanga ekokelaki meme programme mpe ezalaki nano te eloko ya liboso ezalaki te ya kosala toye na mposa tozala na place nde omonaki toloue place wana velodrome mais sango basango bapesi biso mpe récit voilà voilà César te mais na baprêtre oyo balouaki yango baprêtre bango oyo bazali ya batiola jamais bapatrik dilele bacollection bakevin makambo voilà viki mbwangi bapapa luison bakenzo eric célèbre lukusa donc bato vraiment oyo vraiment tosengageaki mpo na omona velodrome wana ti bato tu bakoya balela shiko wana velodrome wana donc mamutu ezali seke konayoki obitangi bakombo nayoki oyo otye nde papa ya wana nini abenda ye na papa louison aza wapi na banyonso baza. Bonjour papa Louison. Bonjour, merci. Nayebi ke otoyoka question na totuna tout à l'heure awa okoki korendre yango clair ndenge nini? Bon, merci pour la parole. Ya kolobela eza te. Obama Japon lobi. Biso tomonaki soki bato baye basala programme bazobundabunda bakoya lelo lobi bazozwa solution te bakosala bobon biso mpe tobendanaki na bamasa biso lobi non eloko biso tokosala lokola monstre azalaki natif ya kitambo epuis biso ozalaki bato na ye ya kolobela te ezalaki soki omoni biso bomoni ye elongi oso bato bamoni yango bamoni ye bayebi ne toza biso nde tobendaki velodrome topesi lar achola aza wana bafacture ezali bafacture eza epa achola Achola. Donc ba facture ezali, ba preuve ezali wana. Donc biso nde tozaki velodrome. Donc po bato ya mikili mpe babengi Mike Mike Mbongo abengi na, na Hollande alobi ke non. Eza ba ba acteur comédien nde balouaki salle to ou soit velodrome. Eza bango te eza biso. Donc bato oyo bayebi bayebi donc Medi Bendera ayebi. Ba biloko eza biloko to discuter te. Donc sango soki asali mokanda biso totangi mpa basango ezalaka mbala moko tozalaki na famille ya pululu sai moto aloba liboso ya baparent pululu première réunion kaleb azalaki Ginola azalaki Bakalowe azalaki na famille mobimba ya Pululu babi biso te bacamarade ya Chico moto baluwaki nini donc azwi récit asali asali photocopie donc donc moya koloba mingi eza te totyango polémique te biso excuse biso ozali na mposa tojetele bango bafleur na organisation basali na ndenge gouvernement asungi biso nyonso na bango mais en particulier ebongo bazongela bana kitambo balobake non merci na bana kitambo mpo banda congo ebotama bacommune nyonso ebotama nanu esalama te ke bato moko boye kota bamusicien to kota bato ya théâtre bamasa na ye baluele stade to nini donc moya koloba eza te biso baoyo nde tolue velodrome eza likambo velodrome alex aresi biso nano bato lue velodrome meme ya mama loba te merci merci zela pardon en tout cas bana poto bana mokili mobimba mba liboso na kwara na maloba ken piana oyo nayebi vraiment te po ata ntango ken piana azalaki nene interview ntango abeti lisolo yango namoni mwa contradiction na bandeko mosusu ya bata théâtre wana en tout cas mpe na ndima ya ken piana te tika to découvrir ba récit. Non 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 mingi koloba eza te nazwi na parole toloue biso nde biso nde tozwi velodrome. Oui, merci beaucoup mama Olive a contribué. Oui, toboyi te wana mama na biso nyonso tu apesi yo akoki kosala mpo na mwana na ye. En tout cas toza na regret moko bandimaka moto ata na eloko moko ya moke asali malgré boye ebele banini. Oui, Chiko aza masa biso biso nde toloue ti baconfirme date biso bami ya pululu bana kitambo. Donc biso nde tosololi na bamaster totie mbongo baresi ale il faut tembe sila babi maloba ekotela vraiment tika papier au récit pesanga moko na osala totiaki yango eza na nkombo ya Patrick Dilele Zela pardon. Ah, ils archidiocèse de Kinshasa, frère des écoles chrétiennes, stade Vélodrome de Kitambo, Kinshasa, Gombe. Babi récit numéro 50 bar 2020, récit de monsieur Patrick Dilele. Natanga na mbongo. Tout non, mbongo dans des pour pour le deuil de Pululu Chico. Donc il signé le 7 janvier 2020. Na signé qui frère Edmond Dongala, oaza bon frère des écoles chrétiennes, de responsable. En tout cas, toi na problème, toi na problème à koloba te mingi te. Oyo futi 350 $. Donc il fallait tout, donc reste totosilisa yango, yango oyo déjà papier ya 500 ezali. Donc ça veut dire que 850, 850 $. Donc tokokisi yango biso moko, tofuti oyo ezalaki ya mosusu, avance wana. Alors oyo eza bacompte mpo lelo batya Chiko Pululu na kati ya Velodrome, c'est nous, biso nde moto topesi mbongo mpe toconfirme na journée. Non, président Saisai azali, oui, tokoki koignore président Saisai te. Aza na baprogramme oyo azosala, ayebi yango très bien. Tokoki koloba te ke non, président Saisai asali te. Non, asalaka, ayebi bien ke, ayebi bien ke ah, bami ya Chiko basali une grande partie na makambo wana. Ouais. Ok, merci. Bon, nga ngai eloko nangi naloba moke eza kaka ke toza na regret mwa moke mpo na baartiste na biso. Omoni, ntango tozoyedanaka na bakati ya bacommune, tozalaka mpe na mwa reconnaissance moko boye. Makambo nyonso ntango esalami, tosalaki yango biso moko te, tosali yango biso moko par rapport ya kofuta, mais bango baza reconnaissant mpo tokende na famille, bango nyonso bayebi makambo elekaki. Mais soki bango molinga batripote yango, esali biso na mwa regret makasi, esali biso mwa regret, toregrete makasi. Yango moni tosali même émission oyo. Donc eza tosali yango na esengo te, tosali yango na mama na regret. Biloba aloba eleki trop, mpo bazoloba trop mpona bana Kitambo, bamasa Pululu basali rie, basali nini te. Ozo comprendre, mpo baprésident babilele baza wana, bacocoli baza wana, basali effort nyonso mpona masa balouer place mpo tolela masa calme. Donc eza te ya kolobaka ba n'importe quoi boyeboye, tolela masa calme. Kitambo eza mibale te, Kitambo ezalaka moko. Toyebani na Kitambo, on est ensemble, tozalaka na bolingo ya kosala likambo oyo ekosepelisa bato. Enoke moto asali likambo oyo eza malamu, na nsima bozo ignore, bokeloba c'est n'importe quoi. Alors tozala vraiment bato toyeba kozala na signe ya reconnaissance, c'est un peu ça. De Pulu Kitambo nde balouer Vélodrome. Mama Olive, merci na ndenge osungi baartiste na bino. Mais Kitambo, biso bacamarade ya Pulu nde tolouer, ya baami, baami, biso baami ya Chiko Pulu nde tozwi Vélodrome. Bomoni bafarti, rien à dire, eloko aloba eza lisusu te. Merci, merci vraiment trop. Tomoni keko grand sapeur, tomoni vraiment makambo ndenge elekeni. Natangi mpe reçu wana bofutaki bongo na kati ya Vélodrome. Nayebi te mwa liloba sukani. Ouais, liloba suka eza kaka ke non, aimons-nous vivant, tolingana ntango toza vivant. Rodrigue Bagala, Paris t'appartient. Masa tosola no mambo ya trop, bakosala biso te. Tolingana ntango toza na bomoi boye. Ntango omonaka ya lelo Chiko aza na malili, tala bato mosusu bakomobima ebele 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 ebele. Donc conseil ezaka, omoni nga naza sapeur, naza président Léopard de la Sape. Voilà, lelo ti omoni na kati ya bacomédien baokamwa mpo ya nini? Parce que Chiko aza ndeko na nga. Avant tozala na tozala na ekeko te, Pulu azala na Pululu te, tozala na bashiko, tobeta babile, tozala na ensemble. Et puis lelo na moto akei na basuccès na ye. Vraiment, Rodrigue Bagala, Kevin Makambo, le tout puissant, na kombo ya Léopard de la Sape Mombataka, na représente Congo, Afrique, monde, Paris boyebi. Mais naza natif ya Kitambo. Vraiment, bana Kitambo, totikala te. A Jacques na Paris, donc bino tushi koseme, totikala te, tozala te. Lobi lobi makambo ezala ebele. Taki artiste nakokende bongo te kua. Yo oyebi bana poto bamesana na makambo yango. Yoyebi kaka kimono yango eza ya mamoto ebimi. Donc kimono eza ya mamoto, oyo eza ceinture noire. Siko azalaki aza monstre yango, moni ceinture noire ebimi mpona korespecte. Donc kimono oyo, il faut tata ikomi. Donc tomoni basho eza Castel Bajak, vieux wana Bajak, ye mo moto apesanga wana Paris. Banga climat te, ndeko na ngai, otanga. Non, omoni, les habits n'a pas de climat, les habits n'a pas chaud. Un sapeur aza moto climat te. Bato ku batanga na bahiver, balata bilamba ya ya hiver ya bayebi. To évoluer, ouais. Ah, personne moto abeti wana te, tika punition. Yi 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 yi, tolela Chiko, rendez-vous Vélodrome. Tu vois, merci. Mon entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette, Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene, bana poto tuka awa kozala desi te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation oyo ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Bacommune nyonso ebotama nanu esalama te ke bato moko boye kota bamusicien to kota bato ya théâtre bamasa na ye baluele stade to nini. Donc moya koloba eza te, biso baoyo nde tolue velodrome. Eza likambo velodrome alakisa récit, biso nano bato lue velodrome ya mama loba te. Merci, merci Zela, pardon. En tout cas bana poto, bana mokili mobimba, mbali boso na kwara na maloba Ken Piana oyo nayebi vraiment te. Po ata ntango Ken Piana azalaki nene interview, ntango abeti lisolo wana, namoni mwa contradiction na bandeko mosusu ya bato ya théâtre wana. En tout cas mpe na ndima ya Ken Piana te. Tika to découvrir ba récit. Non, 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 mingi koloba eza te, nazwi na parole. Toloue biso nde, biso nde tozwi velodrome. Oui, merci beaucoup mama Olive a contribué. Oui, toboyi te wana mama na biso nyonso tu apesi oyo akoki kosala mpona mwana na ye. En tout cas toza na regret moko, bandimaka moto ata na eloko moko ya moke asali malgré boye ebele banini. Oui, sikoyo aza masa biso, biso nde toloue ti baconfirme date ya biso bami ya pululu bana kitambo. Donc biso nde tosololi na bamaster, totie mbongo baresi ale. Il faut tembe sila babi maloba ekotela vraiment, tika papier au récit. Pesanga moko na osala. Totiaki yango eza na nkombo ya Patrick Dilele. Zela, pardon. Ah, eza archidiocèse de Kinshasa, frère des écoles chrétiennes, stade Vélodrome de Kitambo, Kinshasa, Gombe. Babi récit numéro 50 bar 2020, récit de monsieur Patrick Dilele. Natanga na mbongo. Tout, non, mbongo te pour pour le deuil de Pululu Chico. Donc signé le 7 janvier 2020. Na signaki frère Edmond Dongala, oaza bon frère des écoles chrétiennes, de responsable. En tout cas, toi na problème, toi na problème à koloba te mingi te. Oyo futi $350. Donc il fallait tout, donc reste totosilisa yango, yango oyo déjà papier ya 500 ezali. Donc ça veut dire que 850, $850. Donc tokokisi yango biso moko, tofuti oyo ezalaki ya mosusu avance wana. Alors oyo eza bacompte mpo lelo batya Chiko Pululu na kati ya velodrome, c'est nous, biso nde moto topesi mbongo mpe toconfirme na journée. Non, président Saisai azali, oui, tokoki koignore président Saisai te. Aza na baprogramme oyo azosala, ayebi yango très bien. Tokoki koloba te ke non, président Saisai asali te. Non, asalaka, ayebi bien ke, ayebi bien ke ah, bami ya Chiko basali une grande partie na makambo wana. Ouais. Ok, merci. Bon, nga ngai eloko nangi naloba moke eza kaka ke toza na regret mwa moke mpo na baartiste na biso. Omoni ntango tozoyedanaka na bakati ya bacommune, tozalaka mpe na mwa reconnaissance moko boye. Makambo nyonso ntango esalami, tosalaki yango biso moko te, tosali yango biso moko par rapport ya kofuta, mais bango baza reconnaissant mpo tokende na famille, bango nyonso bayebi makambo elekaki. Mais soki bango molinga batripote yango, esali biso na mwa regret makasi, esali biso mwa regret, toregrete makasi. Yango moni tosali même émission oyo. Donc eza tosali yango na esengo te, tosali yango na mama na regret. Biloba aloba eleki trop, mpo bazoloba trop mpona bana kitambo, bamasa pululu basali rien, basali nini te. Ozo comprendre, mpo baprésida babilele baza wana, bacocoli baza wana, basali effort nyonso mpona masa balouer place mpo tolela masa calme. Donc eza te ya kolobaka ba n'importe quoi boyeboye, tolela masa calme. Kitambo eza mibale te, kitambo ezalaka moko. Toyebani na kitambo, on est ensemble, tozalaka na bolingo ya kosala likambo oyo ekosepelisa bato, enoke moto asali likambo oyo eza malamu, na nsima bozoignore, bokeloba c'est n'importe quoi. Alors tozala vraiment bato toyeba kozala na signe ya reconnaissance, c'est un peu ça. Pulu Kitambo nde baloué vélodrome. Mama Olive, merci na ndenge osungi baartiste na bino, mais kitambo biso bacamarade ya Pululu nde toloué ya baami, baami biso baami ya Chico Pululu nde tozwi Velodrome. Bomoni bafarti, rien à dire, eloko alobi eza lisusu te. Merci, merci vraiment trop tomoni keko grand sapeur tomoni vraiment makambo ndenge elekeni natangi mpe reçu wana bofutaki bongo na na kati ya Velodrome. Nayebi te mwa liloba suka ndenge ozala nini? Ouais, liloba suka eza eza kaka keno aimons-nous vivant, tolingana ntango toza vivant. Rodrigue Bagala, Paris t'appartient, masa tosolano mambo ya trop bakosaka biso te. Tolingana ntango toza na bomoi boye. Ntango omonaka ya lelo Shiko aza na malili, tala bato mosusu bakomobima ebele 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 ebele. Donc conseil ezaka, omoni nga naza sapeur, naza président Léopard de la Sape. Voilà, lelo ti omoni na kati ya bacomédien baokamwa mpo ya nini? Parce que Shiko aza ndeko na nga. Avant tozala na tozala na ekeko te, Pulu azala na Pululu te, tozala na bashiko, tobeta babile, tozala na ensemble. Et puis lelo na moto akei na basuccès na ye. Vraiment, Rodrigue Bagala, Kevin Makambo, le tout puissant, na kombo ya Léopard de la Sape Mombataka, na représente Congo, Afrique, monde, Paris boyebi, mais naza natif ya Kitambo. Vraiment, bana Kitambo totikala te. A Jacques na Paris, donc bino tous Shiko seme, totikala te, tozala te lobi lobi makambo ezala ebele. Taki artiste nakokende bongo te kua, yo oyebi bana poto bamesana na makambo yango. Yoyebi kaka kimono yango eza ya mamoto ebimi, donc kimono eza ya mamoto, oyo eza ceinture noire. Siko azalaki aza monstre yango, moni ceinture noire ebimi mpona korespecte. Donc kimono oyo il faut tata ikomi. Donc tomoni basho eza Castel Bajak, vieux wana Bajak ye mo moto apesanga wana Paris. Banga climat te, ndeko na ngai, otanga. Non, omoni, les habits n'a pas de climat, les habits n'a pas chaud. Un sapeur aza moto climat te. Bato ku batanga na bahiver, balata bilamba ya ya hiver ya bayebi. To évoluer, ouais. Ah, personne moto abeti wana te, tika punition. Yi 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 yi, tolela Chico, rendez-vous Velodrome. Tu vois, merci. Mon entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba, vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto, tuka awa kozala déçu te. Contacte biso na numero oyo mpo na baréservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation oyo ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2.